mbote na bino nyonso bisika bozolanda biso lelo tozana esengo mingi ya koyeba ndenge boza ebele pona kolanda émission oyo toyambaka mosani na Nzambe l'homme de Dieu oyo Nzambe apesa etinda ya mosala na ye elongo na mosani na Nzambe les prophètes aza apôtre azali évêque Jérémie Tambo mikolo oyo mingi akoma l'homme oyo azolobela mingi makambo ya vision po teme ya vision oyo ezo changer bato ezo zongisa bato babongaki nzela oyo babosanaki vision na bango oyo babosanaki objectif na bango bazonga normal po batalela Nzambe po bamona résultat ya vision na bango lobi mbote mombu na Nzambe mbote papa Bertin mbote na balandi nyonso bazolanda biso Nzambe na lola apambola bino. Voilà, merci Nachobi, merci équipe Mobima, merci. Mombu na Nzambe vision tu dis que tu as la première partie mais avant de entamer deuxième partie il faut te voir définition et vision ezanini. Merci papa Bertin to lobela ki yango depuis na première partie à vision oyo muto alobi na sui vision ou bien na loti na moni to lobaki définition na yango ezali eloko oyo ezo pesa nzela ou bien lumière na vie ya moto eloko ezo déterminer vie ya moto eloko ezo lakisa avenir ya motu ou bien passé na ye c'est sa vision. Soki mutu amoni vision pona Nzambe akolobela yo na vision Nzambe akolobela yo na vision pour que ayebisa yo lolenge okozala liboso Nzambe akolobela yo pona oyeba passé na yo Nzambe akolobela yo na vision wana pona oyeba comment avenir ya mboka na bino. Ça nde définition ya nini ya vision c'est que ezali orientation ya Nzambe pona vie ya moto. Donc orientation ya Nzambe pona vie ya moto. Pona vie ya moto. To avertissement Nzambe azo avertir pona vie na yo. Pona vie na yo. Azola kisa yo kaka comment yo ko vivre. Soki osokende na mabe avertissement kopesa yo ka vision. Soki ozomona vie na yo eko évoluer bien Nzambe kopesa yo ka vision parce que eloko nyonso ebandaka na vision. Nde ekoma na nini na réalité. Ce qui vision exacte, réalité exacte. Il faut vision ezala après réalité ekolanda. Parce que ebandaka na ndoto. Ebandaka na komona. Mais siko pona ko kisango ekoma na nzoto elata nzoto. Il faut ebandela na nokuna. Voilà. Mungu na Nzambe lelo vision oyo tozolobela ezana bato mususu oyo ba négligent yango ba mona yango lokola ezana etina te ba mona yango lokola ndoto kaka ya pamba mais ba regretta na vie pe mususu akoya ko comprendre ba o bakutana na réalité vision na yo comprendre ka tango ikokisa minda ya na madamo na nzoka ndezala ki boy alors lokola bazanga ki mentor lokola bazanga ki mutu oyo ya kopesa bango ndenge nini ya kotambola mais lelo bakutani na yo Mungu na Nzambe yebisa bango uyambaka ndenge nini Mungu na Nzambe église eza wapi. Église na biso ezali na commune ya Selembao précisément na cité verte 12e mairie numéro 12 commune ya Selembao cité verte 12e mairie numéro 12. Soki okomi wana église évangélique prier sans cesse na yambaka chaque mercredi na 10h juste ti 15h30 parce que 15h30 to bandi kite ya enseignement biblique après vendredi to bandaka jeûne prière ko banda 8h juste ti 18h juste jeûne prière dimanche quitte bandaka 8h juste 9h juste première quitte ya Sainte Seine après
de 9h à 11h45, louange et adoration. Ce qui m'a besoin, yaka bisika wana okomona ngai numéro ya téléphone eza affiché déjà na ba écran na bino osui yango obengi biso okoma place wana parce que zana makambo mususu to kosolola yango na télévision te makambo mususu ezo senga to kutana o expliquer biso vision na yo doto na yo pona t'orienter yo. Voilà. Lokola tuzana na thème ya vision bato mususu ba okanisa neti mumu na nzamba alobela ka vision ba spécialité makabo oyo nzamba sala yo ngolo na yango eza nini? Merci papa Bertin. Biso pona ba don oyo nzambe atia kati na biso à part ba ministère parce que tozana différence ya ministère na ba don. Ministère eza 5. Tozali na apôtre, tozali na évangéliste, tozali na pasteur, tozali na docteur, tozali na prophète. Parmi ba ministère wana ko découvrir yango après. Voilà. Mais ba don oyo nzambe atekati na biso. Bon, soki na lobeli yango awa okomona lokola nazo se vanter na miso na bato. Mais soki mutu ye moko aye akokundula yango ke kati ya papa oyo moi eloko telezali. Amen. Wana nde susi na ngai. Voilà. Yo moko yaka omimonela yango parce que soki na expliquer yo ekomi lokola moi médicament moko nazo tekela yo te yaka nano okutana omona ndenge tozo travailler o assister ata na kite omona ndenge tozo sala yo moko nde oko déterminer eloko ezakati na ngai sikoyo prophète mombu na nzambe soko omoni nazo kende bongo c'est-à-dire po bato mususu ba sosolaka te lelo soki tolobi nga ponga mona kokoloba te nzambe asalaka ngolu epa ya mombu na nzambe oyo abikisaka babeli bao basufra ba malade ya ndenge na ndenge bazwa lobiko ata liboma bazwa lobiko ata no problème spirituel bazwa lobiko basusu bazanga misala à travers lotomuto loboko ya mombu na nzambe oyo bazwa réponse nde loko wana ni nazolinga bato bayeba ke lelo soki mutaye kokutana na musali na nzambe aku bénéficier na grâce au nzambe asala kati na yo. Merci papa Bertin na yoki souci na yo. Et puis eloko nakoki ko répondre na mukuse eza kaka na boya kabatu ba bwaka bana parce que azana kindoki. Ole ya ko bwaka mwana ki asana kindoki yaka na ye to sambelela ye mwana ko soit délivrance. C'est que wana déjà na répondre na moko. Vendredi passé ba yeli ngai mwana to sana prière. Mama moko aye na mwana na ye garçon aza soki na 16 ans baye na ye Zambe ayibisinga ike mwana wana ifo balimbisa ye ba ya baboti na ye ba ki eloko te balimbisa ye nini Zambe ayibisinga ngai makambo na bengi si mwana telemi na miso ya bato ifo baboti balimbisa yo na telemi si papa na ye na mama na ye bolimbisa mwana oyo na tuni mwana balimbisa yo na nini mwana alobi na lokota nzete na beta leki na ngana mutu na boma ye sur place alokoti nzete leki na ye bébé mwana bébé mama na ye atikeli ye mwana abima azwika kanzete abami mwana na mutu mwana akufi sur place bakundi mwana wana siko baboti etikali na nini na motema balobi ya zandoki batamboli na ye ba église wapi Moment Nzambe aye ko ebisanga likambo wana. Tobandi déjà délivrance le même jour. Na tuni baboti, bo pardonner ye. Oui, le loto pardonner ye. Mama amona kamwana wana azoma telaye, c'est que aza mobali na ye ya butu. Mais tala ndenge Nzambe aye ko sala eloko kolongola nano ko kata lien wana ya entre mwana na mama bazala ba mobali. Esprit wana to bebisi yango. Mwana azui délivrance. Yoka makambo ya boy lelo mwana dimanche ba yena église mwana lati kitoko mwana zabien bazoko misanzabe et ça parce que makambo belé tozobo ya kolekisa yango na télévision bato mususu ezo sala passe
Vraiment. Et ça la passe, mais ce qui oyoki yango, ata yo moko ce qui omoni yango, oko comprendre ni nezali. Ce qui oyo oko découvrir que kati ya papa oyo aza prophète. Mais to so boya ko pesa wa prophétie na télévision. Mais ba côté la bino ba image papa Bertin. Au côté la bango ba image. Voilà. Baba na komona comment to so travailler, comment to so prophétiser, comment to so délivrer. Comment tu as bikisa et zabiso te mais comment Nzambe azo bikisa, comment Nzambe azo délivrer. Bado nyoswa na zakati na biso. Mais il faut yo ça la pembeni oya o assister na kilte, oya na problème na yo wana nde o comprendre sikoyo ya solo ke kati ya papa oyo moi eloko ezali. Voilà. Tu as image soki to continuer na sujet na biso toza nango lelo. Tozalaki tozongaki mwa eloko wana mpona koyebisa bato ke makambo tozolobela ya vision ezalaka kaka vision te nde eza neti eloko oyo mumbu na Nzambe oyo alobelaka mikolo nyonso mais aza donc moto oyo Nzambe atia ye makabo ebele oyo yo kobénéficie yo moto ozolanda. Alors benga na banimero oyo eza affiché, benga tuna motuna na yo, zwa rendez-vous kutu te adresse église ezawana en tout cas okutana mumu na Nzambe essentiel ka ozwi numéro obengie kosola kitoko na koki ko pesa yo eloko mosusu. Oui papa. Mama moko baye na mobali na ye. Mobali alobi kaka na lotaka mabe pona mwasi na ngai. Mama wana pe azo wanga na ezanga ite na zando kite na zanini te. O moma baye. Toza na bureau. Nazo sambele la bango. Zambe kisinga no mama oyo ayebi makambo azo sala. Mama bimisa kangola mobali bisika okangaki ye. Kangola finance ya mobali. Mama wana asali nini? O na kan témoignage ba témoignage esa ebele na boyiko pesa na cadre ya délivrance. Délivrance etambola kana prophétie. Parce que prophétie esa vision. Zambe biso pesa yo lumière ya kosala nini? Comment ko délivrer mutu wana? Prophétie esa lokola consultation. Voilà. Pourquoi soigner mon tout sans nini, sans consultation. C'est pourquoi badona maesa na kati ezo sunga biso pona tokomisa batu na niveau ya lipamboli. Voilà, momu na Nzambe tokoti siko na vision. Place tusuka ki ezalaki ya ke ndenge nini gérance. Donc gérant ya vision pe na moto oyo azui vision pena moto oyo azo gérer temps interprète na gérance ya temps na gérant ya temps sikoyo tolingi to banda na moko musala nanu ya interprète eza nini musala ya gérant ya temps eza nini bato balandaki biso la fois passée ba yebi place to sukelaki na sirika momu na Nzambe akozwa apesi biso nanu moi rappel muke ya suka. Après azui réponse après sina bana Nzambe bazolanda. Merci papa Bertin tolobela ki bana Nzambe ke mutu pona réussir na vision na ye il faut azala na deux personnes. Mutu ya liboso il faut azala na interprète ya vision na ye. Mutu okoki koyebisa vision oyo yo sana yango. Eza la vision ya commerce, eza la vision parce que même commerce ko sala yango il faut azala na eza la vision nanona. Est-ce que on a yango que yo kozala commerçant? Est-ce que on lota yango que yo kozala ka soda? Est-ce que on lota yango que yo kozala ka médecin? Est-ce que on lota yango que yo kozala ka avocat? C'est pourquoi ba tebele ba sokota na biloko ba yebite. Mais soki on mona vision wana opesi yango mutu. Mutu wana a interprété yango bien. C'est que passion c'est là ya kokoma na nini na destinée na yo. C'est ça l'importance, il y a vision, il y a interprète. Ce qui est sangi interprète de konangai, vie na yo ekobeba, vision na yo ekobeba, batu epele. Ba bebi si ba vision na bango à cause parce que ba manke nini interprète. Yami bale tolobela qui est pona mutu a évoluer. Na vision na ye, il faut azala na gestionnaire ya temps. Mutu oyo akogere nini tana ye. Est-ce que vision oyo na moni eza déjà tana ngai ya kokende kosala yango? Nakoki komona nazo voyager.
est-ce que comme il y a voyagé? C'est ça important, c'est anani, il y a gestionnaire, il y a temps. Si le gestionnaire, il y a temps, ça na musala munene. Ce qui interprète à interpréter, gestionnaire peut azoui interprétation wana. Il y a vision na yo, abandi sikoyo orienté yo. Zela, koza la presete, ou bien kende, ezantana yo, et koki déjà. Parce que talandenge fiso wana elobelaki. Papa tosonga muke na Genèse chapitre 37 verset 7. Na 8 na 9 okitanase. Est-ce que Joseph au moment azwaki vision alotaki bandoto na ye? Est-ce que ça attend ndoto moko ou bien vision moko Joseph apesa oye la kisike ye akozala kama konzi na Egypte? Na Bible ezalaka te. Ba vision nyonso bandoto ya Joseph ezalaki limité na ndako na bango. Ezalaki ya libanda ya ndako na bango te. Oui. Totanga Bible bien. Azolo taka bandeko na ye bazofukamela ye. Aloti papa na ye na mama na ye bazofukamela ye. C'est-à-dire sans ana moyi ezofukamela ye. Et sa vision ya famille ndenge ya kokonza famille na bango. Vous comprendrez bien? Oui. Mais comment yé azalaki na vision ya kokonza famille mais à se retrouver na Égypte azala mokonzi kuna na ndenge nini? Voilà, on a des questions ezali. Na ndenge nini amikuta mokonzi kuna. Mais vision na yo ezalaki ya famille, ya pays na bino, ya tribu na bino. Mais on mikuti ndenge nini na pays mususu. Na pays mususu. Yo kende kozala mokonzi kuna. Vous comprenez? Zambe aye a comprendre eloko moko. Soki na tiki Joseph awa. Parce que na moment wana Joseph azalaki na interprète te. Azalaki na gestionnaire ya temps na yete. Lokola yepe amankaki eloko moko na kolobela liboso et créer ba problème wana. Siko nzambe ye moko aye kosunga ye olie ba bomaye alongola ye na nini na famille. Aboakiye musika, voilà. Au moment aboakiye musika, mais pour que vision Nzambe apesa ye, il faut akonza papa na ye, maman na ye na bandeko na ye. Il faut ba kende kolanda ye wapi musika wana. Vous comprenez? Oui. Pour na nini eke ko se retrouver kuna, c'est parce que Joseph a manqué deux personnes. Interprète na gestionnaire ya temps. Ce qu'on moi na est compliqué. Ce qu'on Nzambe akosala nini? Il faut utiliser ba moyen mususu oyo et ça l'a quitté prévu pour na mutuana. C'est pourquoi Aïké il se retrouver na Égypte, à se réfugier kuna. Mais na kovanda kuna Nzambe amoni soki na zongi siye lisusu et ko simbate. Afanda kaka wande famille elandaye awa et comprendre vision wana après. Omoni? Oui. Si quoi au moment komi kuna. Joseph abandaki kolota lisusu te. Bandoto esili. Siko kuna na Égypte Nzambe apesi dimension mususu. Joseph akomi nani interprète ya ba vision. Bandoto esili. Nani akopesa ngai ndoto Joseph alotaki na Égypte? Vraiment. Nani? Azate. Akomi kuna akomi interprète. Au moment asa interprète. Et puis akomi kuna akomi gestionnaire ya temps. C'est que même mutu moko akoki kozala na badoni yoso mibale wana. Ah bon. Oui. Akoki kozala interprète et puis kaka ye moko gestionnaire ya nini ya temps. A interpréter ndoto na yo et puis abandi ko gérer temps na yo. Parce que ye mutu a interpréter yango azaka même na moite ya kosala nini ya ko gérer yo. Ndenge Nzambe alobeli mwana na ngaboye, il faut asala boye. Au moment Samuel aye koyoka Nzambe abengi ye na église. Nano Samuel ayoka Nzambe te. Mais grand sacrificateur elle. Au moment Samuel a interprété voix wana, voix. Et ça là qui vision te voix oyo Samuel ayokaki. Kende kondima boye. Au moment Samuel andimi na tongo sacrificateur atuniye no mwana oyokaki nini bosolola kinini na Nzambe. Mwana asobanga. Il faut papa wana a forcer ye mwana lobi vérité.
Siko papa il faut amona comment ko gérer tani ya mwana. Soki mwana alobi kaka na ba moma wana, bakoki ko sala ye mabe, akokola ndenge nini. Vous comprenez? Oui. Et ça sikoyo, soki mutu nzambe apesi ye vision, mais a combina interprète ya vision et puis azana gestionnaire yata akokwe yate. C'est pourquoi Joseph a pimina niveau yaba ndoto nzambe a bloqué yango apesi ye interprétation yaba ndoto parce que ami kuti na milieu ezo senga interprétation ya nini yaba vision yaba. Vous comprenez? Et puis akuti kuna ba gestionnaire yata bazate. Nzambe pe a utilisé ye comme nani comme gestionnaire yata. C'est ça l'importance ya interprète na gestionnaire yata. Voilà. Mungu na Nzambe namoni makambo yango vraiment sikoyo ibandi lisusu kuna journal lelo. Question na ngata ngozoloba na tirer attention moko. Est-ce que na vie ya mutu esengaka mutu ava koma mutu songolo il faut alota yango to kozala olota te mokomi. Merci. Ebele ya bato balota ka fina bango même na âge ya 10 ans 10 ans komata mwana déjà azopesa bandoto même 6 ans mwana koyi kolota mais eloko esalaka ke bato bamona ke to nayebaki yango te parce que azalaki na interprète te na mutu ako gérer tana ya mwana wana mwana kopesa yo ndoto na ndako mais on néglige yango bato bayebaka vi na bango kobanda na ebandeli soki yo moko oloti yango te mais mutu mosusu akoki kopesa yo ndoto na yo na lotelaki mwana na yo wana na lotelaki yo boy bato nyonso bazotambola na bavision papa tozotambola na makambo oyo tozana yango déjà. Vous comprenez? Des réponses à vision wana. Et ça te kaka boye olamuki déjà okei kokoma na niveau moko boye te wana ikomi accident et ça les pas monité parce que accident va préparer yango te mais loko ya vie ya mutu olobi yango bien vie ya mutu et ça bien préparé na Nzambe ça ba koyebisa yo kozalaka boye mais lokola tozalaka na bonzoto ebele to comprenaka te makambo ya Nzambe. C'est pourquoi to monaka lokola na yeba yango te. Siko nani oyo akoki komona vision esengeli ozala mutu ba prière mingi to mutu akozala azo vivre vie normale mususu ayebi nanu Nzambe te mais azomona pe ba vision. Merci. Pona bandoto mutu nyonso alotaka ezala magicien ezala roi ezala nani mutu nyonso na bakushe nyonso osambela kate mutu nyonso alotaka parce que tosangisi nyonso vision ya komona boye même vision ya ndoto oui tosangisi nyonso eza kaka vision. Vous comprenez? Mutu nyonso alotaka osala na prière ebele te mais pona vie na yo mutu nyonso asalaka nini alotaka. Voilà. Olobi, il faut ozala n'interprète. Oui, na gestionnaire yata. Na gestionnaire yata. Nazu na n'interprète. Pour mutazala n'interprète. Critère ya choix interprète. Et c'est quand on peut mutu kusa ola na biso na ndako ni pasteur ni yo ni azwa ndenge ni. Merci. Pona koyeba ke ou bien na soit interprète oyo na koki kopesa a interpréter ngai yango ngai pe vina ngai ekende liboso. Et ça kaka deux critères ou bien trois. Ya liboso il faut d'abord mutu wana opesa ye na ndoto na yo ou bien vision na yo a interpréter yango. Soki na non depuis ye babota ye a interpréter attention les kate. Olota kinzinzo yebisie papa na lotinzinze zo leka nano interpréter yango te. Siko ozo continuer kaka kopesa ye ba vision na bandoto. Akokwisa yo. Akobebisa fi na yo. Nasa na papa moko. Oui. Papa wana yeso ki azotambola na nzela
akutana kaka na ba militaire chaque jour akutana na ba militaire na ndoto te na boye akutana na ba militaire bakangiye babotoli ye ba telefone biloko nyoso ba militaire bakeye chaque jour papa asali likambote ye akutana na ba militaire papa wana ye na église eza makambo esoleka na kine awa oui aye na église kaka na cité verte 12e mairie numéro 12 commune ya Selemba akuti biso na église évangélique prier sans cesse ndeko na ngai yakawa komona makambo papa wana aye na pesi ye prophétie atelemi na miso ya bato na pesi ye papa wana alobi eza ya solo na bisi ba soda wana eza ba soda ya normal te eza ba soda ya molili ne okutana na bango c'est que mama kulutu na bango azalaka na mboka na Ijofa yende ayaka azosala ye biloko wana atinaka basoda na ye azokanisa eza basoda boye nde baye bakangi papa wana babotoli ye biloko nyonso siko tosukelaki wapi papa wana soki alali akangi baporte azosutuka kaka mama wana akiteli ye na ndako na boye amoni ye il faut papa wana akweya ou bien nini ezala au moment to beti ba prière eloko ya liboso to salaki ezani il faut sambe akutana nanu na mama wana au moment to kwesi mama wana na moment to zoro mama wana akufaki au moment akufi ba soda kote o balimwe parce que mutu akotinda ba soda asate on se comprendre papa bakotinda ba soda mususu yo kanisi eza ba policier eza ba FARDC ba soda mususu ya monde de ténèbres ozokutana na bango na nzela pourquoi bakanga kaka yo na nzela est-ce que baza ba soda ya normal vraiment est-ce que baza ba kuluna ya normal soki olobi ba kuluna ba telema yi place wana basiminga basubi loko nyoso bakosala enquête basoka ba kuluna wana te on se comprend makambo ezoleka wapi aw pona ko comprendre eloko moko ke oyo papa ba critère na boyi kozwa il faut d'abord opesa ye ndoto ou bien vision à interpréter yango et puis ekokisama na makambo ya oyo a interpréter ki wana premier critère deuxième il faut papa wana quand même ou bien maman wana azala mutu ya prière oko interpréter ba ndoto ou bien ba vision ndenge nini sans prière. Parce que mon chose nde ya l'autre. Yo ça interprète. Ko interpréter yango eza inspiration ya Saint-Esprit. Eza inspiration ya Saint-Esprit. Daniel chapitre 2. Pour ba Daniel va interpréter ndoto ya mokonzi. Il fallait ba salani. Il fallait ba kota prière il y a 3 jours. Pour ba interpréter kaka ndoto. Hein? Saint-Esprit a inspiré bango ayebisa bango ezaboye ko interpréter ndoto papa eza facile te kolota eza facile mais ko interpréter eza facile te pona koyebela que peut-être ya mutu oyo nazana ye interpréter nango bien il faut azala mutu nano ya prière makasi ndenge to sambela ko wana yo moko yebi vraiment na pesi nano wana te. Voilà, Mungu na Nzambe sikoyo ngana zaka kote wana nani po makambo ya Nzambe esenga ko éclaircir bato. Amen. Lelo soko tali Eli abengi no oui ana ye kubondela azolela sikoyo Mungu na Nzambe alobi oyo feza la meli masanga tukoyi koloba ke mauvais interprète tonini. Merci. Wana ezalaki vision te. Bisika wana vision ezate. Wana ezalaki problème ya mutu. Asa na besoin ya eloko moko boye. Omoni? Asa na besoin ya nini? Ya kobota. Mais à côté de yango nini? Prière. C'est différent na makambo tozolo bela awa. Makambo tozolo bela isa mutu aloti, mutu amoni. Mais siko ayena yango. Ne makambo tozosala nini? Tozolo bela. Siko soki mutu aloti, mutu amoni et que aye a expliquer papa na loti boy, na moni boy, na moni boy. Siko yo sala nini? O interpréter ye makambo wana. Est-ce que eza ya ye? To eza ya mutu mususu alotaki. Ne bisika complication eza wana. Voilà.
bato ebele basa bloqué na place wana bato mususu azolota kaka toilette yo lota kaka toilette hein yebisa ngai odeur oyo ezalaka na toilette soki nde yo olota kaka toilette wana c'est que fille na yo eza wapi vraiment kaka na toilette po makambo nyonso eza na toilette ezo simba te yo olotaka basoda nano olota te ange nano olota docteur te nano olota médecin te olota pasteur te olota prophète te yo olotaka basoda baobenga na yo esignifie nini yo olotaka ozana Kinshasa mais olotaka kaka village kaka ndako bisika bobandaki kofanda wana ata osali na bambula awa mais olotaka kaka na village olotaka village elobi nini siko yaka to interpréter yaka to yebisa yo to orienter yo le mususu biloko wana ezo simba te wana et ça parce que on comprendre nano te ndoto on comprendre nano eloko te soki on comprendre yango awa kozala bien oyebi ke Joseph alinga koboya Marie Marie aza na nzela Joseph alingi aboya ye na kulisi na pembeni mais na butu aloti Nzambe abisi ye na ndoto Joseph koboya Marie ate parce que na kati na ye zemi wana aza na yango eza yangai moko nde na te yango na kati eza nzela na lekeli koboya ye te sunga ye ya bota eloko eza na kati Joseph asutuki na ndoto a comprendre directement que on message Nzambe apesi voilà parce que ezala clair ezala kite ezo senga interprète non pour comprendre payer mon pays Joseph azaki interprète oui a interpréter yango ye moko a mi interpréter yango Joseph mobali ya Marie pas Joseph mwana ya Jacob non mobali ya Marie a interpréter yango ye moko asimbi mwasi na ye na ndenge bakomi na niveau ya kosala nini ya kobota Jésus ya botami oso comprendre siko ndoto il faut vraiment ba expliquer yo bien soki ba expliquer yo bien maman papa okozala na confusion te oza na confusion pona biloko ozolota yo ozolota kaka mabe olota kaka bato basi bakufa nano olota te mutu aza vivant yo soki oloti kaka mutu akufa soki oloti kaka mutu akufa soki yo olotaka te mutu aza vivant ndenge bokendaki ba cimetière boy yo kobanda kolota kaka cimetière ti nani ekosila obandi na kokanisa esprit na ngai eza kaka na cimetière yaka to interpréter yango après to sambela pona yo voilà momu na Nzambe soki mutu akutani na interprète ya mabe conséquence eza nini merci nalobelaki yango fois passé soki okutani na interprète ya mabe yebaki vi na yo ekobeba suka yango wana eza lokola yo ozobela bapesa yo kisi ya mabe okosuka wapi yo ozobela sikre bapesa yo mai soki ya nini soki ya mungwa soki ya ndenge nini okozala ndenge nini parce que naza médecin te okozala ndenge nini okokufako soki okutani na interprète ya mabe papa okozala bloqué mama okozala bloqué ndeko na ngai okozala bloqué à cause ya ba interprète ya lokuta Nzambe azoloba makambo mususu bango bazoyebisa yo makambo mususu nan osana église olotaka bien sûr okozalaka pasteur yo deja ba interprète yo Nzambe alobi bima na église wana kende ko banda église na yo est-ce que ndenge Nzambe abisaki yo omoni ndenge bloqué yo évoluer siko total omoni ndenge ba interprète bakosaki yo tala ndenge obandi konyokwa tala ndenge bana babandi kobela bela tala ndenge yo moko komi kobela bela lelo obandi kosambela ozofinga Nzambe mais Nzambe azotala est-ce que ngai na yebisaki yo ezata na yo ozalaki pressé pona interprète ya nini ya mabe osuwaki Nzambe asunga yo zonga lisusu yaka kaka na vision wana yaka na vision wana to interpréter yango okomona banzela ekofungwana momu na Nzambe critère nini zali ya choix interprète esengela interprète azala ndenge nini pourtant ngolobi awa soko mtu akutana interprète ya mabe obebisi vi na yo alors po bana na Nzambe bakweya te po bana na Nzambe babebisa babomwe na bango te critère nini zali pona koyeba ka interprète oyo azali o vraiment nkula tindi na tukolobela yango kala mingi te to répéter yango lisusu eza tokoki kopesa kaka deux critères oyo toti kopesa tolobeli ya liboso pona
oyeba ke interprète o eza ya malamu pesa ye nano vision na yo ou bien ndoto na yo a interpréter yango ya mibale il faut azala mutu ya prière parce que ko interpréter ndoto eza blague te eza vie ya mutu eza avenir ya mutu sikoyo ezo senga vraiment parce que ndoto ko interpréter yango eza spirituel ezo senga mutu wana azala mutu ya prière denenge to tiko yebisa bino wana ekosunga yo koyeba lolenge nini bapeselaki yo interprétation ya ndoto est ce que makambo wana ndenge balobelaki yango ekokisamaki kaka bongo ou bien ti lelo ozakaka na kati ya confusion yaka tokosunga yo. Voilà, momu na nzambe lelo bato mosusu balotaka mingi me na bandoto wana balotaka est-ce que na ba vision eza na deux catégories? Est-ce que Satan alotisaka ndoto to bandoto nyonso eutaka kaka epa nzambe oyo oza mpe interprète ya bandoto yebisa biso? Merci beaucoup. Eza question monene. Bandoto nyonso eutaka kaka epa ya nzambe te. Voilà. Toza na trois dimensions ya bandoto. De trois catégories ya bandoto. Eza na ndoto oyo ezouta epa ya nzambe. Eza na ndoto oyo ezouta epa ya Satan. Eza na ndoto oyo ezouta na makanisi ya mutu yemo na confusion. Parce que ba interpréter yango bien. Tokoyamba ba affaire à prince. Soki to silisi émission to kondima bino nzambe asonga bino kuna bozali. Alors, yango wana. Soki esa ba doto ya yeute pa mutu to makanisi ye moko pona makanisi. Lobi obandaki kotambola omoni eloko moko ya malamu envier yango oke oloti yango comme na lotaki et sa vision na lotaki fille wana na lotaki mobali wana akomi fiancé na ngai lelo yatiki ngai no eza yo moko makanisi na yo moko o comprendre sikoyo pona ko interpréter yango au moment ngai opesi ngai ndoto na yo directement cet esprit akoide ngai eza ya ye moko ba penser na ye ou bien eza ya Satana ou bien eza ya nzambe. Siko moi en tant qu'interprète ngai nde na orienter yo sikoyo soki eza ya yo moko na koyebisa ndeko na ngai ndoto eza makanisi na yo moko tala osalaki boyo yo moko okondima soki eza euti epa ya Satana na koyebisa yo soki pe eza oyo euti epa ya nzambe na koyebisa yo. C'est ça, eza na trois dimensions. Trois dimensions, oui. Voilà. Alors lelo bana na nzambe mingi baza na ba confusion ebele. Amususu alota ndoto na ye moko ndiko lobi réalité boya considérer ngo boy. Mususu alota ta mususu ya nzambe ya considérer ngo ya Satan. Mususu alota ya mais sikoyo pona koyeba lelo ke oiza ya nzambe oiza na Satan esengaka oluka interprète. C'est ça. Pétango oluka interprète oluki pe gestionnaire ya temps. Siko mobu na nzambe tango lobi ke gestionnaire ata kozala mutu moko wana pe interprète akozala pe kaka même mutu wana. Mais dans les cas contraires, est-ce que kozala séparer te ke interprète aza mutu mususu gestionnaire ata aza mutu mususu peut-être interprète azali pasteur gestionnaire ata mwasi. Merci. Mwasi na yo ndako. Merci. Ekoki kozala. Eza ba don nzambe apesaka bato. Ekoki kozala. Pasteur a interprété be mwasi na yo asa gestionnaire ya tana yo akoyebisa mobali na ngai tana yo nano ekoki te toki kosala makambo wana te. Voilà, esali nzambe asa capable ya kosala makambo nyonso wana parce que papa Bertin oyebi gestionnaire ya temps asa mutu munene na fille ya mutu azosunga mutu parce que nde eloko lelo ebomi bato ebele bakoki ko interpréter yo bandoto mais soki oza na gestionnaire ya tante vision lisusu ekobeba il faut mutu ayebisa yo eza moment te ya kosala boye importance ya gestionnaire ya temps na vie ya mutu donc a gérer na moment wana. Oui, mutu oyo a gérer temps na yo est-ce que okoki kozala mokonzi est-ce que okoki kozala pasteur est-ce que na moment oyo okoki kozala boye olingo postuler habiter bato ebele baza na prison eza manque ya ba gestionnaire ya temps babandi yo vision
au lieu vision na yo ata za prophète apesi yo eza nani apesi yo pesa yango pe gestionnaire ya tana yo tala vision ba pesinga est-ce que eza moment ya kosala makambo oyo mais yo la muki kaka parce que ba pesi yo vision OK déjà osali yango on se retrouver na makala non on se retrouver na ndolo bato ebele bakangi bango à cause ya ba ndoto na ba prophétie ba vision bazo pesa bango na bango moko oyo bazomona ozo comprendre prophète akoyebisa yo namoni kaka ampoule moko epeli likolo na yo vision wana esuki obimi kaka bamonaki ampoule ezopela na mutu na ngai siko nani interpréter ampoule wana nani akoshere tana yo voilà on comprendre c'est son ya tande kona ngai ça très important na vie na yo akosunga yo makasi omoni makambo ozo sala wana oko évoluer mais ozo tambola na ngona désordre parce que ça na gestionnaire ya tana yo te est-ce que c'est le moment ya kosala makambo wana ou bien il faut oser là hein Psaume chapitre 110 Bible lobi mokonzi mokonzi lobi vanda nano pembeni na ngai na changer nano banguna na yo bazala ba marche pied na yo. On comprend? Oui. C'est sonner ya tana yo yende ya yebita oyo kende ta oyo vanda. Kobimate. Lokola Joseph azalaki na gestionnaire ya tante nzambe ase occupé na makambo na ye moko. Oyebi akenda ko gérer ye wapi? Na prison. Po côté olobi wana vraiment musali na nzambe wana eza pena ka makambo ezo uta ipa ya yemoko nkolo mutazo inspiré yo po eza bato mususu lelo interprète ayebisi yo to interprète abondeli pona yo okomi na ndako tango mususu gestionnaire ata aza mwasi na yo ayebisi yo to bondela yo lobi te na to sambela nga déjà donc epa na yo okale nyoso osali bongo déjà obuki mibeko ya moko na bango ya bato mibale wana bapesi bio bapesi yo. C'est ça. C'est pourquoi dans l'objet Joseph a se retrouvé na prison. Pendant Nzambe a géré kaka temps. Ce qui a tika la kaka libanda. Lokola azanga ki maturité ya ko gérer ba vision na banini akoki ko sala dégâts o asala ki epa na bango. Sikoyo Nzambe a ko sunga mama wana a provoquer ye a créer ba problème et même ye wapi na prison. Na prison asala ki 2 jours te a umela ki kuna presque même 2 ans. Azana prison pona nini pona kaka tana ye wana eko kisama o ya ye kokutana na mokonzi fara a interpréter ndoto soki Joseph akenda na prison te alingaki a interpréter ndoto ya mokonzi na ndenge nini il faut akende na prison kuna Nzambe a gérer ye vraiment a gérer ye kuna parce que azangaki maturité asa mwana muke ayebi eloko te siko il faut oyo ayebi a gérer tana ye pona mwana wana akufa mbangu te a gérer ye kuna Mon Nzambe oyebi kama makambo ozobimisa ezali somo mpo tozosentir ke gestionnaire ata akozala Nzambe ye moko gestionnaire ata akozala mpe mombu na Nzambe pasteur na yo gestionnaire ata akozala mpe na ndako donc bato misato wana bakobanda kojouer rôle moko. Oui, Nzambe aza gestionnaire ya temps mais toyokaka ye mingi te. Oh oui, Nzambe akoyebisa yo na pesi yo vision mais zela mais yo lobi ate na kosela te na ke. Hein? Et coquille. Ye Nzambe a lobby vient. A lobby na no vate. Ye a lobby vient. C'est différent entre vient et va. Ye Nzambe a lobby vient. Yaka. Nano a lobby vate. Vanda kaka wana. Soki ko sala 100 ans vanda wana. O c'est la mokolo akoloba va. On se comprend? Oui. Important c'est la gestionnaire. Yes, c'est sonné musala na ye et ça pour na expliquer yo vanda. Après ye mokonde akoyebisa yo kende lisusu. Omoni? Siko ye Nzambe asala kadini. Soki a lobby vient. Biso lokola tozala kana mitema ndugundu ko bakinwa balobaka wana. Na kende kaka. Oh na kende kaka. Okay. Nzambe nano a lobby nano vate. Yo déjà okay. Osana kati ya vient. On s'en a moment il y a vient. On va pas terme mususu. Donc vient na va. Et ça veut dire que mi qui c'est. Ba to ebele ba yo kaka vient. Mais ba yo kaka va te. Ce qui vient. Et que muto abengi sa ki yo nano alobite kende. Vanda place wana.
C'est ça, l'importance ya gestionnaire ya temps. Si vous avez biso to yoka kanzambe te. C'est pourquoi nzambe asokoka ko gérer biso te. Apesi makoki na mutu. Bo mi gérer bino moko. Ndenge to sabo ye na émission. Mutu azo gérer biso temps na biso eza cameraman. Oui. Eza yote. Yanga zo sala biso signe. Cameraman nde azo gérer temps na biso. Ayebi ke ba minute o basali. Il faut ba sala boy. Il faut bakata. Il faut signaler biso ke etikali 10 minutes. Il y a des agents gestionnaires yani. Il y a temps. OK. Il y aura besoin interprète ya vision. On comprend? Vraiment. Debisika wana. Yo yebisa kinga il vient na ye. Na non lobi na noté. Tokata toki. Voilà. Si go batu ba so échouer cause la gérer na nzambe. C'est pourquoi nzambe a pesi biso pouvoir biso moko to mi gérer parce que to so yo kana bien. To so monana. Nzambe to so mona yete. Mais to so mona ye à travers batu. Ce qui ont méprisé mutu oyo aza interprète ya vision na yo na mutu oyo aza gestionnaire ya temps na yo o méprisé ye c'est fini na vie na yo vision na yo e baby ndeko nanga ko méprisé yango te ko méprisé maloba oyo na so yebisa yo oyo te yaka to kutana nzambe akosunga yo yaka na expliquer yo bien na troisième partie donc on va expliquer importance ya gestionnaire ya temps importance na ye na vie na yo musala na ye eza nini et pas ya muto asa na vision nde bisika to sukeli lelo tango ya bengi yo vient siko tango yo na vient wana importance na ye na temps wana vandisi avoke eza nini est-ce que ako vandisa yo kaka boye vraiment sans koloba eloko avandisi yo pona nini osala nini oyekola nini nebisika wana tokokoma panda kolanda émission oyo ndeko na ngai kozala desite tokutana na cité verte 12e mairie numéro 12 na commune ya Selemba église évangélique prier sans cesse eza wana okokuta déjà bato baza na kati 10h juste lopi mercredi na koyamba yaka na koyamba yo vendredi jeûne et prière yaka to prier ndeko na ngai na kati ya prière maloba ebimaka délivrance ebimaka nzambe abikisaka dimanche pe yaka omona koma tozo évoluer avant okoma epai ya mosali na nzambe yaka nano na prière otali nano ndenge bazo prier bazo sala nini vraiment biloko nini bazo sala na kati wana okende kaka boye parce que baloba ki assister nano na kiti otala nini basalaka ba cérémonie nini na kiti na bango donc okundola makambo moko ya bien na kati wana na yebi ke nzambe na lola kosunga yo yo ozolanda biso nzambe akopambola yo komitungisa te pona vision zana yango nzambe apesa yo vision ezosimba te okeye kovanda na lusizira okeye kovanda na mangengenge okeye kovanda soki wapi kimwenza ndeko na ngai yaka nano tokutana to interpréter vision na yo sinon ko souffrir pamba yaka soki tokutani expliquer biso vision wana totala nini nzambe azolinga kosala ozolota bana na yo kaka kindoki mama yaka nano na ba vision wana eske baza bandoki apambola bino. Merci mon bon Nzambe, vraiment merci na bato nyonso balandi biso tokomi na suka émission na biso vraiment na kosenga bolandaka émission oyo eza émission oyo eko changer ba mabote ebele eza émission oyo eko bongola bato ebele émission oyo tango susu vision na oyo elinga ezala gaspiller mais na ngolo oyo Nzambe apesa na mombu na Nzambe oyo nkola kozongisa vision na yo sikape ukomona réalité ya vision na yo etika la su ndoto kaka ya pamba te alors